Manga sauce. Manga sauce donc manga kitoko, manga goût, Congo. Manga lengi. Kala kandin se zo sala. Congo mboke lengi. Congo mboke lengi. Congo soki mwasi ayebo te kataza mwasi zoba. Congo soki mwasi ayebo sala makoso te. Komisi yango lokola manga. O makoso ya makoso te. Oyo makoso te papa, oyo nde manga batokisi batie sauce. E komi lokola makoso papa. Merci. Aleuka, Aleuka,